Ngonga eza ebele, tobandi na 10h05, presque toza 30 mpe na sala oke kasi mateya toza une heure de temps, mpe sope 2 heures de temps baki mateya. Koyoka mingi ezali malamu, bongo oyoka mingi efongolaka motu. Deuxième étape, Nzambe asalaka na se ya masumu. Nzambe alobi na Moïse, longola sapato mpo bisika otelemi ezali masumu. Nzambe alobi na Joshua 5 13, presque 5 13, longola sapato Joshua mpo bisika otelemi ezali masumu. Avant tout Nzambe asala lance kati na yo, esengeli olongola masumu. Esengeli olongola masumu. Jacob bauti kote bauti na bokilo na ye na richesse nyonso na nyonso na kobalabalaki, azozonga na mboka papa na ye Izaki. Ntango akomaki penepene pate bakota, Yawe alobi na Jacob, yebisa libota nyonso, yebisa libota nyonso. Jacob azalaki 4 basi na ye chaque na 12 bana na ye na batravers ya bameme, combien de mille bameme aza kokende ngo, combien de ngombe, combien de bachameau aza kokende soki otangi basali ebele. Akendaki na bangombe na ye, biloko nyonso na bachameau, kasi esika ozokende kokota masumu te, oteya kosala. Ntango oza na mokili, Nzambe atalelaka mutu, Nzambe kasi abatelaka mutu mpo tala na teyemi te. Toujours kozima kosala akiselo obiki eza te mpo ozala bolamu, mais mpo nano oteyemi te. Amoni bato basalaka mabe, Nzambe abatelaka mpo un jour bato bakoteyama. Ngowe bokoteleke bozwa benediction, bozwa oyo nalakaki bino. Kasi chaque moto abimisa oyo ande toujours esengeli bato pamba, esengeli bato ya bato, kasi Nzambe kosala na se ya mosolo yango leki vendredi basoloki na moko na moko vendredi bakambi na beni moko na moko na solo, babeni moko na solo, babeni moko na moko na solo, mais toujours omona oyo baza te jour esi jusqu'au 31 décembre bafanda bandako na bango. Eglise ya molimo ebongaka te, wana okendaka dimanche, zokande makambo koleka jour apamba koleka, puisque parfois jour no eza mpe jour semaine outi mateya moko makasi. So kotela kutu ozokalinga yo lelo nyonso kopesa na kopopela na makambo leka na kati ya groupe toke sokomoni. Genèse 35, tobanda verset premier. Nzambe alobi na Jacob, longwa awa, kende kovanda na mboka Betel, esika nabimilaki yo ntango ozalaki kokima ndeko na yo Ezau. Kuna okotongela ngai mesa ya kopesa mabonza. Bongo Jacob alobi na bato ya libota na ye mpe na bato nyonso oyo bazalaki na ye, bobwaka banzambe ya bapaya oyo eza na kati na bino, bomikomisa peto mpe bolata bilamba mosusu. Tokende, tokende na Betel. Kuna nakotongela Nzambe mesa mabonza, mpo andimelaki ngai ntango nazalaki na pasi, mpe azali kosalisa ngai bisika nyonso nazali kokende. Bongo bamemeli Jacob bikeko nyonso ya banzambe oyo bazalaki nango, mpe biloko ya bikilakila oyo bazalaki kolata na matoi. Akundi nyonso na se ya nzete monene oyo ezalaki penepene ya Sikeme. Etango balongo wana, Nzambe atindi kobanga monene na bavile ya pembeni, boye moto moko te akoki kolanda bango. Amen. Aleluya. Amen. Ntango baza kolonga, Nzambe azalela bango, zwa biloko nyonso, kende na bana basi na kati ya groupe na bandeko bazalaki ye moko mwasi ne Rachel pire mwasi no azalaki mais Jacob tokende te, tozokende kuna, okokende kuna, Nzambe akopambola bino. Année prochaine tozokota, Nzambe esengeli asalela bino, esengeli ya moko na moko efo, esengeli ya moko na moko efo. Kasi alobi, bolongola bilamba ya kala, bolongola banzambe mosusu. Moko na moko esengeli atele asala conclusion na ndenge asalaki mabe oyo asala. Ngate nzambe yango elekaki bango. Moto ya motu abimisa ndenge asalelaki. Ebele basala baaliance ya mabe, ebele bakota makambo esengeli bakota, ebele bapesa biloko, ena mosusu bazobomba biloko bapesa oza richesse, kasi kuna okende mwa obeneficie. Rachel aboyi na ye vraiment, Rachel ya motema moko, mais Jacob ayebi ke mwasi na ye azokende za moto ayebi na banzambe na bapapa biloko eza kati ya ndako. Jacob place ozolala na Jacob, nzambe bongo, parce que bolingo eza mingi, nzambe bafundaka te po ete azali mwasi alliance, po alliance ebebaka loki to soki nzambe nano alobeli yo te. Omoni, meme oza ndoki, oza nini, molimo esalaka kaka po ete nzambe nano alobi yango. Bato mosusu aza na ndoki, me azwa mpe bavision, aza ndoki, azosambelaka po te donc nzambe apesa ezali moko na moko abimisi biloko ezalaki, baserviteur babimisi, bana babimisi, basi. Rachel olingaka kobimisa nga biloko nazali nabimisa ntango ozokoma na frontière. Rachel azwi zelo akata kokotesela nini, akotaki te, azwi matosa nini. Babimisi bana, ayebaki te bana mosusu baza bana po bana baza komisa biloko, basa bakozala biloko te, misi bisoza te, bana mosusu baza. Mais nde bandimaki, bapetomaki, bachangeaki bilamba mosusu. Bana mosusu lelo bakomi na kati ya nini? Parce que nde bana kakoshi lelo bakomi na kati ya nini ya balongola bilamba kala, kote Nzambe beki basala bilamba ya kala, basala bilamba ya mabe. Bandimaki moko na moko na moko na yepesa moko na moko shereka moko kopesa moko moko zwi moko kopesa kopesa moko na moko teleme kopesa. Jacob atuni biloko na esenzi soki na chapitre okokola matoto tozokenda te prochain osali esi okokobimisa oyo ozali, esi okobimisa oyo ozali. Genèse 35, tobandi verset premier. Nzambe alobi na Jacob, longwa awa, kende kovanda na mboka Betel, esika nabimelaki yo ntango ozalaki kokima ndeko na Esau. Kuna okotongela ngai mesa ya kopesa mabonza. Bongo Jacob alobi na bato ya libota na ye mpe na bato nyonso oyo bazalaki na ye: bobwaka banzambe bapaya oyo bozali na kati na oyo bazali na kati na bino, bomikomisa peto mpe bolata bilamba mosusu. Tokende na Betel, kuna nakotongela Nzambe mesa ya mabonza, mpo andimelaki ngai ntango nazalaki na pasi mpe azali kosalisa ngai bisika nyonso nazali kokende. Bongo bamemeli Jacob bikeko nyonso ya banzambe oyo bazalaki na yango. Babikeko oyo banzambe ezalaki na bango, bazalaki na banzambe mosusu bazali kosambela. Mpe biloko ya likilakila oyo bazalaki kolata matoi. Biloko eza mpe ebele, biloko bamosusu oyo balingi balata eza balingi makambo oyo moto akangama na ndeke, akangama na ndeke, omona moto akangana na chaîne, oyo akangama na chaîne. Ntango akumbi nyonso na se ya nzete monene oyo ezalaki epembeni ya Sikem, ntango balongwe wana, Nzambe atindi kobanga monene na bavile pembeni. Alleluya. Amen. Bango bakobanga soko okozoka oyo eza kati. Olobaka amen. Bango bakobanga soko olongoli oyo oza nango. Bango bakoza ntango balongoli, bango baza kolonga bango, balongi bango so. te po ete angelo akiti, po ete Nzambe nde trompete. Nzambe abateli bango kina bakokuna bakende bango bazala kondima. Mais eloko nasepeli na Jacob, ntango nyonso aza kosala aza komongongo ya Nzambe fasa si ya mokanda. Ntango nyonso Nzambe asali ye fasa lelo deja biso banda verset kila suka omema makambo eza fasa si ya mokanda. Est-ce que yo ntango Nzambe asala makambo si nyonso otikali mokolo Nzambe abisaka yango eleki sini kosala kopesa Nzambe misi kotala okende libanda oyo rapara kotala ekozala jour Nzambe akutanaki na ngai, ekozala elembo jour Nzambe akutanaki na ngai, mokolo oyo obikaki sini otiaki, mokolo obikaki sini otiaki ane tozokota. Nzambe abone bato bakota moko boyoki a bazalaki biloko bipiaso biloko bunduki ezalaki kati na comme biloko bunduki ezali, mais Nzambe alingi esu te kota le péché, 2 mois ya fonction de péché kolunga te ere église. Me benganga bapesa mosolo na bona bapesa omona koya koyebisa nde likolo likolo ndenge kosaka ba intervention awa. Nzambe alibisa nayibaka, Nzambe nasala non kende olukodeta etema oyo epesa sepromelaka basanga awa. Tolandi bien, balobi makambo esangaki, balobi makambo zumba te, kasi babimisaki oyo yango babimisaki. Alors bosele eza kati yango, mais baponaki oyo motu eleki grave kati na bango babimisa. Mais ntango oya papa, ngai aza komela masanga, nasalaki boye, mais ozwi oyo ozopese ye, opesi Nzambe kanda, opesi Nzambe kanda. Ntango ozopima ozalaki addiction, eza nini? Nani ayebi so te? Est-ce baoblige yo? Soki omona frère na yo, ngai nazosala oyo koyoka biki, soki omona biloko naza koyoka, ngai nazosala soki nakomisa me naoblige bino te. Ti ozofuka osala boliso na yebi nakosi na moto moko, ti ozokosa kosanga awa nayebi soki obeta ye nayebi eloko nakosi eza, mais naza pouvoir te. Ere biso ezali nayebi te, ezalaki kobakisa esali te, ine kobakisa nzembo napesi ezalaki.